Opesa nga ba kanda moko. Hmm. Eh! En tout cas. Neti bonjour à Hero, bonjour à nini yango. En moins Sali, c'est bon. Non, mi Sali, ça va? Eh, bonsoir nde makambo. Ouh, moto liboso bandi nga na bonjour, eza na sens. Nayebi mboka aza te. Oza na mboka nini yango bonjour to mosusu bino kuna na ba États-Unis yango bwaka ba tongo tongo. Butu. Ah bon? Neti ba butu yango neti ya ba heure nini? Ba 16 heures. 16 heures yango kaka kende yango bongo na bonjour yango te. Nazongisa bazongisaka nalobi e eh. bozozwa kuna kote yango boza bozozwa oh bozozwa eh mpo nalala nalala te la baronne eske oza bien biso tokokufa mpo na yo ngai Ouh. Bon, baza ndenge balingaka nga nde mingi hmm. Excès balingaka nga mingi sikoyo tie nga mpe na olingaka nga sikoyo neti ya kokufa mpo na nga wana elakisa neti nini ah. Bongo nzambe bazotuna nga makambo karine aza nani oyo naosolola nde azoloba kote oyo aza mutu nzambe baotuna nga yo soki yo oza nani hey! Ngai si na vie na ngai si ba tantine. Nabi eh bando baza ba problème eh. Mwana muchopi yo nde na besi nakomi na nga mpe world me bozokitisa nga kaka na baniveau ya michopi muchopi yo lisusu te nga oh, oza local muchopi zela nanu nabenda kabelo muchopi muchopi yo oza local en fait Naosola na president na bino oyo bo classa botie eke oye ngwende ye c'est bon soit disant numero fionto nani yango azobenga nga ero bapesa ye cop oh aza fia bacop eh, aningisa makasi eh, aningisa aningisa mpe kuna na gabon gabon eningani hey! Eh! Fanny bato bayebi Fanny bon bino bato bobengaki bobimisa nobenge botinde botinde video te mo aza en ligne aotala ah eh, mpo nyonso abona na page na nga alingi nga e eh, bafille aza nde fille de problème mm, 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 nga alingaka mibali eh, nga naza amoureuse eh? nalingi te nga mobali na nga alobaka te ana problème ya maloba nalingi nga baproblème te batuna nga makambo naboyi oyo bamonaki yo message okomaki nde ntango osuprimaki te obosanaki emataki ekitaki Mutshopi naza esu na niveau na yo te naza world yo oza impoli eh tala mwana wa mutshopi oyo yo mwana mwana aza wena matete auta wapi kotina robinio mamba matete robinio ozwa bacharge na yo nzambe mundele nani oyo akenda api ibra aza na congo Aliko. Eh. Ali akoma ibwa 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 piana. Ah, kosala boye te. Ibra Mpiana. Kitoko. Kitoko makasi. Oh, naluli kombo yango, nalingi yango Nzambe. Ibwa piana. Ika mikolo piana na piana. Ah bon? Ibra Mpiana eh. Ibraton Mpiana. Yaka nanu ozwa mwana bino matete bosisa mama mutshopi na na niveau na yo te na naza world niveau na nga tantine. Bozo distraire nga bino bila mike mike boye mwana oyo. Bino na bino bitumba ba star. Ah! Mpo nini biso bitumba na biso ba soki ba nzoku? Bino matiti bozoyoka pasi. Pasi ya nini matiti? Kofula ya problème te mais nga ava na fule fo na rappela ke non le nez de la famille le nez na bango. Ah ba ingrat. Mwana wana akoma kaka azalaka kaka presse presse agitation aokanga soni eh? Te koyembela nga nzembo mibali na nga nyonso bayembaka. Mama ye nzambe nga mpe kaka munoko. Eh. Dandi limbisa nga eh. Eh nzambe. Vie yango ba star kaka bongo. Nalinga vie yango ya Beyonce na Jennifer. Ezwanga ta. Nga soki koyemba nayembaka pourquoi tu m'as fait ça eh papa Hervé ayembaka kitoko. Eh jour wana na rêve. Eh basisa nga mayele eh nga nabonga motema Ferre Gola oyemba. Eh bato baa na succès ngo na moto ya moke bongo lokola papouche wata bongo ngai nabonga motema mpo natika papouche wana nde kitoko nzambe akosepela na ngai ebonga bandimi oyo nakozwa na mibali na bafan epuis nga kitoko na ngai nde bien ya mpe ya kosambela yango Témoignage na nga na témoigner te vie na nga ba moni vie donc témoignage na nga bango moko ba eh témoignage na YouTube ne biso témoignage na nga YouTube vie na ngo nzeli na tanda ngo na singa lokola elamba nzambe oh nakomi osambela eh, nafungoli église eh. Janvier yo nalingi oloba na yo te mpo yo okoma mpe na bafani no mpe bakoma kokomela nga na privé hmm. pekisa bango eh? yebisa bango mami ya mutakanda mote ya mokuse oyebisa bango yebisa bango mami alingaka ne bongo te nabi boye muchopi nazosalela yo direct oyo mpo en fait yo eh, mwana azobenda nga oyebi oyo aza baba bademo oyo bazalaka yo ozomata azo oh, tokokweya ngai si na mati world niveau na ngai ya camarade camarade ba Céline Dion ye ayembaka yembaka ne pamba pamba na ba Shaggy ye aza kaka kuna kosenga bango ba photo aza kaka donc tala niveau ya ya te mwana oyo mutiopi lelo amanke Mutshopi yo obosani nde banda kosenga baji na disquarete nde obanda okete nde tobanda okende yo obosana mbango eh? oh yo disquarete ya liboso disquarete ya liboso olata na vie ya jean so oyebi disquarete eza ba jean oyo batiaka mo etikete ya rouge bakoma disquarete ya liboso olata na vie ya papushit ah ya wata eh. tala mwana oyo aza mamu nyonso compliqué yo maboko compliqué mapeka compliqué oyebi nakoki olinga ye te aza tala Oh, mpo ani mwana alinga akitisa nga na niveau na ye ndenge na bacongolais eh, balinga minga mata te avolie te oh, te mpo nini eh, molimo ya matete bima na nkombo edingwe mpo ye nde mokolo responsable na matete edingwe donc bima na nkombo yo n'importe quoi naza world na moninga no te e nga aswanaka na baporte yo yo yebi porte ya beyonce yo osi okota yo sia po mochopi yo yo yebi porte ya messi ah, moi je me chamaille eh nga naswanaka na bamessi nazoswana na mwana nasengaka bamessi yo osamona messi nzambe tanti nakomi kuna te wapi hey! messi andimi bengelanga messi bengelanga messi omoni mwana ah, ya solo te nga mpe naolinga mpe te tozala mpe bami ya nkoma yango nyonso na bato batimi ko mosusu asengaka kabananga o oh, oh. Kamale male bosenga ba numéro ba Christian ya ba Messi ba Cristiano ti moko mosusu akoyebisa ngo Karine pesa nga kabananga ah wana kote na kokata bilamba eh eh obeyanga moko natikeli ye mwana na angola aza moto buli boye natikeli o oh, yo tantine mais tantine alingi vi na nga eh. alingi vi na nga ebeti abota courage komata na ki Ki, eloko wana bamata eza nini eloko wana likolo yango ya ndeke neti okufa na crash yo likolo akolakisa nga hey, eh, omoi tembo nga mpe naza mpe fi ya tembe ah bon. omoni yo mm. hey. Eh. Ah. Biso ya biso mpe tobwaka tatouage tobwaka nzoto to eh. Nga nabwaka piercing eh. Oui, nabwaka piercing. Oh, na na kombo nga bien nga sika avantage na nga naza mwasi kitoko elongi kitoko naza zolo kitoko nayebi olamba nayebi moto ya mibali Koseka makasi bongo te hein. Oh, na nini oyo mpe kitoko. Oh, soki temba tuna ex na nga. Oh, ya yebi, aza informé. Eh, ye nde kuna nde eh. Na, eh. Eh. N'importe quoi. Yo, otika sango wapi? Eh. Nga akola lingwala, tuna lingwala. Ah! Na ba mai kuna na terrasse wa kitambo to bandala yango kaka banda banda basangisaka kitambo babenga yango yango wana lia petit beurre eh, biscuit yango ya petit beurre kuna ekoma te eh, azonyokwama eh, mwana mwa yo mutu te mwana on doit respecter nde mwasi napesa ye mokanda nasolola na mwasi ya mutiopi eh? apesa ye mokanda ya belgique mpo yaya na ye yaye aza eloko te omoi yaya so oza na eloko te baleki mpe barespecte yo te oh, osali mabe eh? ah! mwana na mobali babibota boto nzambe nalia na petit ber yango eh. soki bayokaka ndenge ayokaka yo ozomona nga mbamwana koti en ligne même pas 30 minutes na na 500 soki 17 bato bazo eh. samba oyo oh, baotala nga lobi notre compte bango te bapo ba misusu balali eh, lobi mosala oh, babengana bongo oyo mbanda na ngai ya moto ya misato akotaki en ligne oyebi ke e tantine pardon bima bima en ligne nabi eh, tantine Fanny eh. na nga bamambo eza important na bafana na bima pardon ali te oh ozo donke bima nanu bima nanu en ligne naloba makambo nzambe Ah, makasi na ba faux compte. Te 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 naloba nsima abima abima. Abima eboyebisa na tantine abima naloba makambo eza awa. Oh, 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 oh. Eh, yoka opatuninga nde nayo. Tantine, yo c'est tantine. Oh. Mais alingaka yo hein. Makasi. Amona ye bobwakisa ye to fa tumolo mpe kaka. Eh, ebo batya tya batyaka elongi na ngai na ebongo ngai na okokanga bango te nalingaka mpe bafi ya mabandi bongo te ngai mpe bakangisa ngai elongi yango nde bapapushi basala lox esengaka ozala na vitamine mpo na lisilakisa ya janvier mpe so bakangisi nga na osepela te mpo ye baokangisa elongi ya ngai na ye yango na bainternet yango fia libandi boye oye kobanga nazoyeba te eza libandi to eza mbunju yaya esangani sikoyo diske dor ebimisaka bato mabandi Ah bon Oh eh, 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 mais libanza yango esali ye mpe compliqué hein, c'est compliqué elongi mpe so ebimi libanza ekoma bongo nzambe ngai naza nango mbunzu eh. nzambe hmm. ah Ah oleka te oyo Rolex te ana mesana okangela yango ba photo. Oyo Rolex te kosomba te pardon po yo eh. Ata kutu ya mibali moko nakolata moko. Ah bon? Sikoyo nobi mpo moto azala neti na lox ya papouche, musicien azala na lox eza nini? O lox esengaka mpe famille kosala boye te, ya na problème ya famille kotouche kuna te, pardon. Ah bon, ah, il faut ozala mpe na barelation, bana bagouverneur, bana bamili, aza mpe na problème ya répertoire, Nzambe. Ah, ya bango boye ekenda te, bakanga yango eza oh, ndenge aza moko, aza sans adresse chez les parents, eza te neti ngai nakokende kitega lingwala ye etikala kaka akola awa, lupango eyebana te, akola akola awa. Sikoyo neti kokoma na lox affaire ezwaka mpe ta Nzambe obenda chignon bongo wapi bombo yo papa fa beni wapango nabengano. Jour wana toke rep, papa Herve azolia bombo ko Jacques ayebisinga mpe Karine mikolo bombo soki wana mwana mobali ata pembeni bombo makambo ayebisinga bi Nzambe ye tosolola ne mpe mingi Nzambe bakangaka ka son. Papa ayebisinga okoboma mwana boye mpe te na mi sikoyo na nde mpe na ye monene nzela mwana ngo azomona nga nakomi mibale, nzoka na aka moko okomi agite boye, naza mibale te, na moko. Te te te, nga mpe nakomi na idée basala elox, on dirait pas na problème. Na photo moko na nini na Kin Place monde pake kuna. Ah, ngono okoma na idée ozongela dondi te boye, fo funga miso yango tokoki osalaka neti ndeni stratégie zeya nano afa tosala abo mpo obima na ye azani kaka. Azwa ba idée ye mpo omona ye mpe asali direct. Asala direct banda papier fasele première so ye kokaa so osala direct akomani na mwa bavideo na ndamndam direct. Yo mona mambala bele na première soin. Suka video wana deuxième soin okanga ye so wana. Yaya, omoi video wana soki natika ye so bamort subite, bato bake bamakala, donc basusi ete ngai etonda yebi mpe papa mpe na maloba ti wanga mpe naobendaka lèvre. Omoi so otemi pembeni ya moto aza kitoko, babendaka esaka boya nde moko mpo oyebi ke bapapa yafe bakoma na idée obimisa bato mabe neti ngai na kitoko boye. So natemi pembeni ya Papouche na obima mabe. Tala Papouche mignon, so ozota zolo ne ezaka nini yango Nzambe na zolo ya Papouche. Papouche wana aza Congolais, Nzambe. Naturel naturel, bino no batantini baza choko. Biso ba basi tovi na biso yango wana yaka komi ya koswana Celine Ndia nasalaki lokwa atika na biyo yo. Ah, choko batika te, choko nde bayindaka mo base mo tokotaka base oyindi ozobesi te nde nini eza choko jamais otikala na te na poso moko. Sikoyo il faut ozala neti biso bato tobeta pate mona komi chocolat mona te. Mune match ya Angola na tonda wakenda otala match wana, quel honneur! Alinga lokumu. Bato mosusu balati bagondo bati batanti ye mpo ya makolo etonda. Mono alata yango te te, tosalaka lokwanga na makolo x ya makolo mike, biso mibale tolata te, toyoka na bongo mpo tose soulage o tantine tosala bongo. Nga na makolo x ya makolo mike, tolataka na biso bavareuse te, batito totikela yango na bibo na bi Muchopi yo mbasuka mbasuka yo na biso nano omoi banzembo soki na bino bandolo bana banzembo esala succès na maison mère, esalanga vertige na okokoloba te, mais ndenge na biso yebisanga, eh? Ntange nanga nzembo moko meilleur featuring. Oyo eningisa koleka ya lelo. Yo, vono ya na ya lelo. Ti lelo oyembaka ti. Ti lelo oyembaka. Luka moninga no musicien mosusu bosala featuring eh, ebeta lokola ya lelo. Eh. Bayemba pe naka bongo nzembo moko ebima bongo. Non bien. Sikoyo ba musiciens bayembaka basala ba featuring ça fait combien d'années ya lelo wana nzambe bande eyembama oyo ba 17 ans te nanu featuring moko te elongola yango ayebaki ma na poto nakima avanda ata molai akoloba mokanda tala tala musicien oyo senta pa mwasi napesi ye mokanda apa yo ozonga kina oyo mpe teti Yo osalela teti na kini biso toa nao na kini yo osalaki teti bolumbu no ekobi eh, oteka molimo na eti biso mpo biso toteka eh. Ah? Na divani eh. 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 Yo sakana na air ovai na divan no moko n'importe quoi nalobi boye muchopi Omoni yo omekaka kutu kosala ka oyo osali ka mwa mouvement no osali ka je moke ya okende Angola omoi nde epanzana yo latim esami lobilobi ya deux tour ya poto niveau na yo te moto akima te bamisie na biso no ba Nabi boye. Nabi boye. Muchopi. Bando bando osala banzembo no. Yebisa ata rumba no moko, rumba no moko oyo ebeta lokwa BM you Muchopi. Lelo komofungola mbango oloba n'importe quoi.